Bonjour. Euh, de la part de mon expérience en tant que jeune africain, je grandis na Koli. Là-bas, il y a une émission ensemble Lingala parce que l'audience des amis jeunesse na biso et Afrique particulièrement, il y a Congo, Kinshasa, na RDC Mobimba. Expérience na kute nango parce que na la mwana Kinshasa na Koli na ba période biso to botamaki ti tokoli puisque naza mwana la série 7 ti tokomi na ba 2019 2020 souci moko ezalaki na éducation toza kosentir souci ya koformer mai mental koformer mutu ya kati parce que nde yango mo neti école babengi bobokoli souvent bazali koloba kobota elengi kobokola pasi na école neti wana esika biso tobima balingi kolakisa importance ya kobokola wana eza kokolisa mutu ya kati eza pasi. C'est ça en fait ce que bango balingi koloba. Yango so okoti neti na ba école wana ntango biso za kokola l'école wana ezalaki que ezo former mutu ya kati. Il y avait des disciplines, il y avait exercice, il y a force mentale, comment qu'on résister na difficulté, comment qu'on tenir ferme. Des fois ba kotinda o sala activité mo boye donc ezo consommer yo mais pour ça na bango ezaki ba tala soki na mental na ko résister. C'est là où biso to bima. Alors même si vous avez la génération ndenge ezo ko avancer na ba génération to komi mona kenon force mentale ya ba jeune ezali lisusu makasité. Donc il suffit moi turbulence, moi perturbation et surtout que ba mboka na biso nde tozolo ba lelo ba circonstances nango ezo pesa penza ba jeune opportunité te ba exercer ba potentialité et de l'autre côté ba jeune pe bazo se retrouver que baza na conscience pleine te ya potentialité au baza nango, ce qui fait et créer zone moko ya blocage hein oyo ezo sala ke bato ba jeune bato koka ko se décider te omona baza bloqué et c'est là où maintenant omona bato mingi tellement bazo se retrouver bloqué na ba position wana ba kompe komi kotisa na esika moko o bamoni ke eza facile pona bango peut-être ezala solution na likamba zoloka koloba neti ndenge ba mouvement eye ya kosambela tout ça mutu nyonso tutende azokota na kosambela na souci yake a changer vie na ye ozomona bato mosusu bazokendeka parce que a se retrouver azo se poser ba question ebele a se retrouver kada bloqué azo ebate amikoti kuna mais akepe osambeli mais kosambela pe na suka ezosenga mutu atelema a agir ndenge mukanda ya nzambe ya moko ezoloba que prends ton lit, lève-toi et marche. Ozomona oye esika wana kolala ya mutu wana ezaleka kolala te ezalaka mona eza peut-être ndenge ezalaka oye esika ovandi omeli tout ça bon ya moko pe en tout cas il faut au sala mouvement, il faut au agir. Ozomona c'est dans ce sens-là nde sikoyo il faut batuba yeba sikoyo parce que force mosusu ezali ba force na ba mot ozomona ba mot par exemple neti oye pa ba anglophone basoloba time is money, le temps c'est de l'argent.
ce que vandi olobino eza philosophie mobimba eza na kati wana ya koloba dans ezimani eza philosophie mobimba ozomona siko soko lobo vanda o analyser qu'est-ce que ce concept ce concept là au bango babimisi po bazala bon moi mo wana kaka ndenge balobi bongo eza force ezoko motiver bato bakende c'est vrai na mokili lelo bato bakoma condamné voilà oui bon ba réalité eza na oka ndenge ezalaka mokili eza ndenge ezalaka banda mokili etongama ezalaka na baplace mosusu bapasi eza bisengo eza esangana nango ezokende eza mpe baplace mosusu pasi na pasi omona donc eza baplace mosusu bose retrouver mpe bisengo ozomona donc eza ndenge mokili ezalaka donc okokondane esika moko te donc jusque là biso nyonso toza bana nzambe biso nyonso toza bikelama nzambe quelle que soit race quelle que soit sposo quelle que soit obédience na yo quelle que soit croyance nini oyo kozala nango ozomona biso nyonso toza bana nzambe il faut pas to juger bato toza na droit ya kojuger mutu te toza na droit wana te ozomona biso nyonso toza bato ya nzambe alors ba réalité neti ya ndenge wana omona ke na ba pays oyo neti ba jeune bazo se retrouver mboka na bango façon ndenge babongisi yango façon ezokolanda mibeko eza paradis te mais selon banorme ezorespecte banorme moko ezosala quand même ke bato bakoka kovivre ozomona mutu oyoyo donc toloba ngo neti epesi mutu nyonso tu chance abunda aganye mais omona na bamboka mosusu epesa même pas bato chance nakoloba neti na mboka neti na biso Congo ozomona chance eza moke na ba réalité mosusu neti na bamboka mosusu neti Dieu nous a fait grâce pour visiter ozomona pena ke non ya bamakambo mosusu babongisi rien ke mokili donc eza neti kaka moto abongisi nzela rapo mituka eleka bien donc so mutuka no ekufa seke ya faute eza yo ozomona eza ndenge moko ozomona eza ndenge eza bapays oyo so mutuka eza akufa ya faute eza mais l'essentiel bango babongisa nzela donc problème mutuka etali bango te mais biso tokokoma na baproblème mosusu neti na mboka na biso ozomona neti na Congo eza peneke nzela kutu donc eza mabe donc mituka mpe mabe donc mawa trop ozomona donc quelque part il faut que nous ayons une philosophie moko koluka ba philosophie oyo ezali ko motiver bato bakende koluka ozomona babima na kati ya léthargie voilà babima na kati ya léthargie wana ozomona c'est là où maintenant ba penseur baza nécessaire pour la mboka ozomona bato oyo bazoko bimisa ba philosophie bazoko bimisa ba système de pensée oyo ezoko kamba ezoko diriger ba mental ya bato ozomona donc un peuple sans vision est un peuple sans frein ozomona elenge kolobaka te vision ezolobaka un peuple sans penseur sans bateau bazo pesa bango ba direction ba philosophie eza peuple moko yeba te ndenge otambola so lobi te opposer lelo philosophie nini oyo Congo eza nango système de pensée nini oyo ezali ya ke eza élément ya ba Congolais philosophie nini bamsu neti topesa ba anglophone tolobi time is money eza philosophie mobimba so koti na kati lobi o analyser yango okende o comprendre que non mbongo eza énergie donc currency eza devise énergie ndenge monaka courant ezali pe courant currency donc eza énergie ozomona donc on comprend que non bango ba comprendre que time égale à mbongo égale à énergie donc cela veut dire que ceux qui n'ont plus d'énergie dans nzoto na pesa yango na change na temps esika moko boye ezongele lingai na mbongo
ozomona mais or omona ke nalobi te ke bato nyonso baza ndenge moko ke bato nyonso baesalaka échange ya énergie na bango na argent bato nyonso te mais quand même environnement eza préparé et permettre moto nyonso à teka énergie na ye po awawa philosophie ezalaka baphilosophie eza makasi ezali ya vente ezali parmi biloko bango bazala nango mpona bango philosophie ya vente eza ke mutu ateka nyonso ozoteka présence na yo ozoteka apparence physique na yo ozoteka attitude na yo ozoteka même position na yo ozomona c'est ça l'importance bato bapesi na makambo ozomona ozoteka même position ndenge otelemi tu peux vendre ça ozomona elobeleli non tu peux vendre ça ozomona donc bango biloko wana nyonso tu batiango nyonso eza yango mona bamboka oyo mona moto mosusu ake na ye pe te atangi soki baklasse ndenge te mais ase retrouve akomi na mbongo parce que acomprendre ke non baénergie oyo eza na moto présence ya moto eza énergie ozomona beauté ya moto eza énergie ozomona beauté ya moto eza énergie ozomona elobeleli ya moto eza énergie ozomona okozwa sikoyo baénergie wana ozokotroke yango avec l'argent ozomona yango mona bato mosusu akomi kaka na mbongo mpo azoloba c'est vrai biso quelque part ya aussi eloko tokofélicité côté neti musique danse eza énergie oyo tomoni quand même ke bon tolobi te ke mais quand même bato bazose retrouve na énergie wana ya musique ya danse ozomona eza eloko mais eza kaka wana te ozomona mpe eloko oyo ya pasi mosusu oyo biso tozwi eza ke balakisi biso ke oza na droit okoki jamais komipesa na biloko eza ine kati na yo mipesa kaka na oyo bazokende kolakisa yo mpona société mpo ya koapplike le mal encore c'est quoi eza ke ntango oyo ozokende kozwa wana ozozwa mpe ya malamu te mwaye mpe oyo exerçant na société ebotamboma mpe epermettre société kende liboso eza te ça c'est un grand problème oyo mpe otozala ozomona alors tolobi neti philosophie ndenge tozokoloba philosophie ya time is money ozomona philosophie nini biso tozala oyo ekondizaka bato ezani ozomona nde biloko il faut penser sur yango ozomona yango nde bon sikoyo ezali kaka mwa tranche ya moke tokobanda kopartage petit à petit toluka ensemble ndeni tokodéveloppe baide tomeka ensemble na choc ya baide todéveloppe philosophie moko système de pensée oyo ekokamba bamental ya bapeuple parce que société eza conçue na baindividu d'abord individu après ezokende bafamille ezocreye bacommunauté et nyonso wana mental ezozala mental nano ya individu après ezokoma mental collectif wana pe il faut bozala na mental moko du point de vue collectivité donc bato nyonso tout il faut ezala na mental moko bino nyonso tout botelemela likolo ya mental wana. Ça, ce sont des grands travaux, travail à minene oyoyo, penseurs, philosophes, tufalaki, sala. Osomona. Donc, waneza biloko ongana moni selon expérience na kuta nango, oyo mukenza ba permettre to kuta nango, na ko comprendre en fait réussite, en fait changement de position A ou position B. Et ça dépendre na biloko wana. Au moins soki tokoka te lelo kotikela bandeko bana baninga oyo mususu système philosophie ndeni otambola yango ozomona Afrique ezotambola neti elongo ya aveugle moko boye bazipe misazo ebate c'est cause ça biloko wana. Alors c'est comme ça que on va ça la analyse pour le camper pour créer par rapport
ba coutume par rapport ya ba vie na biso sokolo oyekola na ba passé ndenge ba koko na biso za vanda ozomona o comprendre que na ba koko na biso ti to lungwa na point oyo bazaki na ti to koma na point oyo mususu bazalaki na mwa biloko wana ozomona yango quand même ata ba mboka ngo ebungi te mais ba mema ngo quand même na point moko boye et comme ti na point moko boye. Mais depuis bango ba mema on a point wana ba mema ti na point boy batu mususu bazoya si musima po ba lungola on a point oyo bango ba mema ki ti ba on a point mususu batu wana batu mais batu maele ba tangi ba université bon temps on a ba maele il faut to comprendre les différences entre intellect na intelligence osomona différence monene on va en parler osomona ba intellectuel basé belé mais ba intelligent basé belé té osomona oh biso juste ebike eloko lelo ba ko former intellect na ona yango eza lisusu eloko moko te lelo domaine na ba technologie la biso yango osomona ba o intellectuellement ba formaki bango na eloko boye lelo pe bazo se retrouver pe zéro nulle part elo monté osomona. Mais intelligence, et c'est le comme sous intellect généré aux hommes, quelque chose qui génère de l'intellect. Et là, on y est généré intellect. Parce que intellect, au coup, qu'il n'est pas l'action. Mais intelligence, et ça, deux mots. Intelligence n'a généré, intellect n'a généré. Donc, et là, que généra qu'à intellect. Donc, il a accès à mon à cause de intellect na oyo bazo pesa ye na société pe ezape na eloko oyo e généraka intellect omona on comprend ce qu'on a kati wana omona siko ke non oh so to bito penser na sens wana on comprend non balobi être humain so olandi na racine de mot na latin to na grec on comprend déjà mutu azana kati ya zelo na cendre humus man mutu azana kati ya zelo siko na kati wana mutu azana kati ya zelo aza siko na être ozomona siko être wana nde mutu aza source est-ce que mutu azalaka conseil ya être wana nde place siko moni mukili ezwa ba trouble ozomona omona keno na mukili eloko bato babondisaka bitumba nyonso ozomona eza na mukili oyo koboma bato banzala kotia bato na batrouble koviolaka ezaka po batia bato na trouble basosola te ke être wana azali être oyo agénéraka intellect ozomona kati ya bible kombo oyo pe Moïse nzamba apesaki Moïse eza première personne ya verbe être ozo comprendre donc eza biloko moko eloko nga na sepeli ntango na ye mpe na mboka oyo na ye komona mpe en fait religion et croyance neti biso tokwayaka toza bajudéo chrétien badivisa yango te bakabola yango te na science baoyekola yezu neti na science bayekola yezu neti na science bazoloba en fait yezu ntango azali koloba boye alingaki koloba nini environnement oyo azalaki nango ezalaki ndenge nini eloko esalaki eka aloba boye eza ni mayele wana ozomona basuki kaka teke yezu alobaki te yango moni bakokende mosika ozomona mais eza biloko on aura le temps tokosolola yango mpo ngana des expériences non non l'expérience on a moni alors on a bien partagé on a alors on aura le temps donc on va en parler on va avancer jusqu'à ce que on développer la philosophie façon mokoyo penser to linga to pesa ngo na ba future génération na ba génération ezabo ya pona ezala vision pour na bango parce que un peuple sans vision est un peuple sans frein. Un peuple sans système de pensée mentale est un peuple sans frein. Alors c'est là où
selon la recherche, là, je trouvais que non, il faut tout abandonner. Merci beaucoup. Moi, c'est Peter, moi là-bas, chercheur, penseur. Donc,